Mwasi ndeke azwi visa ya 5 ans oyo esalama jamais. On lui a donné évidemment un visa de 5 ans. C'est comme si elle avait une carte de séjour. Elle habite à la Défense, elle habite bien. Mpe nalingi te mpo bato baloba baerreur baza berere te, donc napesi bino deya tout. Donc aza awa, aza na visa ya 5 ans, esali kaka 6 jours lelo. Eza encore na 4 ans, 12 mois, 11 mois et 25 jours. Alors moi betele maboko to mekoyemba mpo na bino. Honore Cindy Le Cœur azwi visa ya 5 ans na France. Donc avant na Paris, na la Défense wana. Honore Cindy Le Cœur azwi billet, azwi visa ya 5 ans, donc sans problème quoi. Sans problème. Est-ce que eza mpona déranger te? Sans problème. Matumboli te? Sans problème. Honorable Cindy Le Cœur na Paris, 5 ans. Mama ni mama. Azwi mpena visa ya 5 ans, esalama te. Et azwi ndako na Défense na Paris. Le seul chanteuse oyo alongola Congo soni, Cindy Le Cœur. Est ce que eza mpona kodéranger te na ngambu kuna mosusu obe ndenge nini? Wana mpena la plus belle voix oyo Gou aza ivoirien, ye nde moto abimisi yango, ye mpe moto adévoilé que la plus belle voix du monde, c'est Honorable Cindy Le Cœur. Ah ouais. Donc ekodéranger nango te ke oh non, eza mpo batya libaya mutu moko aza kuna, ekodéranger, tokota bavie privée te mais. Oh là là, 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 ya kolala mpongi na lipeka na nga, oh là là, na litoi nayembela yo 5 ans. Visa 5 ans à Paris. Ah non, Kofi, merci. Mopao, merci, oza Nzambe le tout puissant, le créateur incréé. Bato bobenga biso, Honorable Cindy Le Cœur azwi visa ya 5 ans. Ya 5 ans. Toboyi nde okota bavie privée, toboyi nde botuna biso nani mama Kingani mpe aza kuna. Nani ekota na liste, naokelo mawa. Komoesenga nalobo. Te, na ba vie privée lelo mpe ya mise mosusu. Donc yo otindanga naloba ya mise mosusu ya koto, naloba te. Bino babaka ya Kofi, tula Kofi bobobela bino lo Kofi bobe bomoni ela ya Kofi. Bochange mpe. Lelo mpe totoba nano vie ya mise misusu. Ochange nao mpe voix, oloba. Bamise mosusu mpe bala baosufula na poto, baolela, baoso balara te. Change nao voix nde oloba ye. Bakodre nayebi te, vérité nayebi te. Azwi mpena visa ya 5 ans, aza la seule chanteuse azwa visa ya 5 ans na Congo. Ye moto biso eza ye. Donc ye faut classer na ba Rihanna, oclassaka na ba Céline John, na ba Beyoncé. Po elekeli bato mpo tokota vie privée ya bato te, mais tosola, tokota na biso. Loba nini? Toloba. Loba. Tokota. Loba. Vie privée. Kota, nazali lelo ya nani? Le vie privée nani? Tokota, tokota. Alors Cindy Le Cœur, honorable, Quartier Latin na Kinshasa, honorable na Paris na Kofi Olomide. Après wana bakokende États-Unis, place Edi Diora, napesi ye bambote, aza na Miami. Edi Diora, félicitation na boulot. Wana aza le seul directeur oyo aza vivra bien na orchestre bato ka Quartier Latin, Edi Diora. Honorable Cindy Le Cœur na Paris, Quartier Latin baza awa. Est ce que edérange mpe bamusicien te? Eta mosusu babe tourne wana, efaki biso mpe baomba tozala, bablana mosaka bazala, banani bazala, mais lelo orchestre eza awa, honorable na Kofi Olomide baza na Paris. Message noko opesa na bandeko nyonso oyo bazoraisonne mpe mabe? Non, c'est faux. Et puis bafana Quartier Latin bako raisonner bongo te, ni bamisia Quartier Latin. Biso Quartier tozalaka solide, tozalaka na amour, tozalaka na bolingo, tobi vraiment kovanda bien. Tomonaki awa Kofi Olomide, Nzambe akendaki na volcan na poto, bango so basindi batikalaki na bamusicien. En tout cas epesi mpe zuwa te. Ndenge mo mpe kaka honorable bakei na cadre Koraman, bakei na cadre ya légende, il faut basisa baclip, il faut basisa baclip. C'est bon. Ya légende obiki deuxième volume ebimi te. Alors il faut basala baclip, bafeaturing mosusu ezali honorable face akutana ba Céline John, makambo eza mwa mingi. Exactement, Céline John asouffrir na mposa Cindy Le Cœur, honorable mama na biso wana. En tout cas Céline John, en tout cas azomona, omona Cindy bientôt la, bomona bavideo Gou déjà confirmé que la plus belle voix du monde, c'est Cindy Le Cœur. Kutu bien ça Siliki. En tout cas esalama te, esalama te. En tout cas koleka Cindy lelo namoni te. Et lelo oyo liste ebimi, hein? Liste ebimi ya 5 musiciens na Congo po Kofi aza hors série. Donc liste ebimi, hein? Oki liste ebimi, oki liste ebimi. Voilà, alors batangi lo numéro 1, batangi lo numéro 1 etia numéro 5, hein? Lelelele! Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolelaki trop oh, esika ya bino moko ezali te. Boyeba ke Djonga azwili bino solution, azwi esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo bakongolais tout bakobanda koya kokutana na ndenge ya deux fois te. Chez Djonga de, chez Djonga de, awa bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba, lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala. Adresse eza kaka se moko, chez Djonga de. Weekend boza deja ya kosepela, mpo awa ambiance elalaka awa na ndenge ya deux fois te. Chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4, ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kolia, oza komela, oza kobina. Mpe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN Alligator na baartiste mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te, na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka ya bisanga, nde bokozwa les grands chanteurs Emeli alias de Mingongo, ye nde moto akolanda kopalola awa. Bokosentir betu ebau différence ye na tala mone na miroir ya nani chez Djonga de. Malolo. Oui, frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya Kin, c'est Djonga ske. Chez Djonga. Soki olingi osala bareservation, obengi na banimero oyo mpe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soin. Nomona mesa ezokwakisa ndako. Chef, bamare mo baselenga kisi parce que bakile bobanga trop so na kisi grave. Baselenga kisi atyeli na kati ya barouge bamimela. Chef, banda na bandeko, me mwasi atelenga ye une année. Chef, esilaka. Omoni bokufaka oyo biloko ezoboma bino nzela oyo lokola kisi ya ndako. Papa, oyebi te ke laboratoire ya misine esene biso solution wuta kala? Solution? Ignorant, zela nalakisa yo. Omoni oyo siminalis suppositoire, oyo siminalis comprimé, oyo na ba hémorroïde. Voilà, omoni désostimile oyo eza mpo na faiblesse sexuelle et puis mpo na frigidité, mpo na basi ekoyede makasi. Mais borax, soki osisi traitement nyonso tu ya hémorroïde, nde sikoyo okobanda kopakola yango mpo na nzoto ya biso bapapa. Soki mpo olingi omesure basantimetre no avant banda kopakola, mpo mokolo kosilisa okomesure lisusu, okomonake borax toujours champion. Okomprendre bakestio nyonso nayakisi yo, okozonga esika mosusu te na Congo, kaka na laboratoire me ya misine. Et puis esalami na banzete ya Congo, banzete kaka ya Congo, banzete mosusu te, ya Congo nde. Mama, nakosi te? Patron, kosi te. Eh, wana nde akoninga. Eki bores oyo mobali na nga asalela bores oyo, so mpo na bores oyo te, me mobali na nga nzoto ezonga ya bokibe. Omoni bakisi oyo topresente yo esalami na bapharmacien congolais, docteur Pitu Tonere, ye nde savant. Mbote na biso bandeko, ngai docteur Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation. Nazwi formation na université ya Kinshasa na faculté ya pharmacie, et puis nasali bamaster na niveau ya université Marien Ngouabi mpe na niveau ya Canada na transformation des agro-ressources et puis préparation ya bacosmétique thérapeutique naturelle. Nazali koœuvre na laboratoire CRMTA oyo ezali laboratoire médecine spécialisé na production ya baphytomédicaments, c'est-à-dire bakisi ya partir ya banzete na biso ya Congo. Bakisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA esubir ba essai toxicologique et puis ba essai clinique oyo ezosala différence na biso na batradi, parce que esubir quand même mwa baétude ebele. Et puis bakisi oyo eza na CRMTA ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire eza na baautorisation. D'ouverture eza ba autorisation ya mise sur le marché na niveau ya mboka epuis libanda ya mboka. Bakisi oyo tozoproduire na CRMTA ekoki kokomama na n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà différence oyo ezosala entre biso na batradi thérapeute to banaturo thérapeute. Oyo ya biso tokende pharmacie awa na laboratoire ya misi Dr Pichu Tondele ye nde savant. Lelo tumemeli bino triple action na kombo ya Maxi Bio Café. Maxi Bio Café eye mpo na kopesa kimia na bavi na biso. Pourquoi tobengi yango triple action? Maxi Bio Café ezali kopesa solution na trois catégories ya baproblème ya santé, ndakisa éjaculation précoce, faiblesse sexuelle, mokongo pasi, ata kozali na problème ya érection faible. Maxi Bio Café ezali kopesa yo endurance mpe efficacité esengeli. Ya mibale, Maxi Bio Café ezali kosilisa graisse nyonso na nzoto mpe kopesa yo taille oyo esengeli, libumu ata soki moke te. Ya misato, mpo na baye bamesana kosala mosala ya pasi mokolo mobimba na se ya moi to mpe na se ya malili, Maxi Bio Café ezali kopesa yo vitalité mpe énergie ya kosala mosala makasi uta mokolo mobimba. Bosimba ete Maxi Bio Café esalami na baplante naturelle mpe efficace, mpe ezali na lolenge nini esengeli komela yango mpo na kobeneficie na triple action. Mpo na baye bazali na mikili ya poto, baye balingi kozwa Maxi Bio Café, bolanda biso na nzela ya singa na banimero etiyami wana mpe na baadresse oyo totieli bino. Maxi Bio Café eye mpo na kopesa kimia na bavie de couple na biso, na basante na biso. Maxi Bio Café ezopesa nzoto kolongono. Motema ya mama Arlette Fumu, napesi yo bambote depuis Belgique. Merci pe na Fabiola Madidi, la grande mwasi kilo Fabiola Madidi na kati ya Belgique. Merci na bandeko nyonso botala biso. Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, Paris Bruxelles, solution chez Jimmy Chimanga. Merci na boss de boss balobi hôtel Flat Hotel Léon Manager na pont ya Main-Gilles ya Tshangu. Balobi soki outi aéroport ozoya balimete balemba juste na droite na yo na pont ya Main-Gilles, place pena mai ezopesa mopepe moko boye, okomona na ngambu ya Masina Flat Hotel Léon Manager eza na restaurant ya VIP, eza na salon de coiffure la précieuse Arlette Manzongani, salon de coiffure donc Flat Hotel Léon Manager. Merci na bandeko botala biso. Balobi Orphée Lusiama, balobi fondation Orphée Lusiama, Orphée Lusiama irlandais. Ah, Orphée Lusiama irlandais, napesi yo bambote place ozali. Merci mpe na Alpha Mwanangani na Irlande, Alpha Mwanangani na Irlande, patron de patron Alpha Mwanangani na Irlande, napesi yo bambote place ozali. Merci, toza ensemble na Landry Olomide, tokosola lisolo ya honorable Cindy Le Kiere na Paris na France, ensemble na Koffi Olomide. Tokobeta lisolo mpona bapesi ye visa ya 5 ans na kati ya France, wana akozala akofanda na La Défense. Tokobeta mpenza lisolo ya honorable Cindy Le Kiere, mais na kati ya mpe tokodévelopper mpe makambo mosusu oyo ekozala kaka na kati ya actualité na biso. Merci, toza ensemble vraiment. Landry Olomide, tosola na kati ya Elengi ya Congo TV mpo ngai na vibraka. Bonjour Landry. Bonjour tata nanga, ndeni ko? Bien, boni yo? Ça va très bien, nzambe azobatela les gens déjà toujours na terrain ekangi tout l'album catch. Tianga na simbelo micro boye po esala mpenza mwa bien. Ah, voilà. En tout cas, les gens de et marché kitoko ekangi tout l'album lelo na moment où catch na Congo. Bato to bayebi yango, donc écoute, eloko kosamba samba te. Yoka femme, yoka jolie keuse, yoka olala, yoka eto, yoka ngbenia, yoka pont rouge, yoka chiboles, yoka mbembe, yoka biberon, yoka nzambe. Eh, lelo Koffi aza Koffi lelo eyebani hein. Patron de patron, patron de patron de musique ya Congo. Voilà. Donc il y a c'est comparable quoi. Le Koffi Nzambe, Koffi le tout président de la musique congolaise. Koffi yo Somachi ya musique. Koffi aza alpha omega ya musique, il bandele suka ya musique Koffi Olomide. Voilà. Moto ba voter artiste de la décennie. Moto ya na kata courage na soirée moko. Koffi comme le Koffi Olomide. Moto afongola Bercy. Moto ya so U Arena. Donc aza premier Africain afongola Bercy, c'est Koffi Olomide lelo aza Nzambe. Voilà. Ah, légende. Merci Landry Olomide, tosolaka rapo olobelaka quartier latin moi trop. Donc quartier latin international, Ah, voilà. Lelo international tomoni pe Koffi Olomide, Cindy Lekier na niveau ya France. Donc répétition ezo salama bazo beta beta moi ba ndule nde sengaka. Alors je crois patron des patrons, boss des boss, Alpha Mwanangani na Irlande, napesi yo bambote place ozali. Donc napesi yo bambote. Alors nga nabengi yo awa, lisolo oyo je crois il faut topartage na bandeko bayebi te. Quartier latin na Kinshasa, Koffi Olomide, Cindy Lekier na niveau ya poto. Alors na Paris tomoni ndenge bato bayambi honorable, tomoni ndenge honorable azoyemba. Yo omoni yango ndenge nini? 2023 oyo en tout cas honorable nayebi te, lupemba moko degré moko nayebi te. Taka Koffi Nzambe ye Jésus. Alors apesi nano mbote bato tu balingaka Koffi Olomide, balingaka Cindy Leke, encore honorable mama ndi mama. Ye mpena mama ni mama, donc nayebi te quoi. Honorable Cindy Leke, en tout cas d'abord avant nakota na masolo ya Paris, lelo aza na France. D'abord to féliciter la seule chanteuse banda misika ebanda na Congo na bana basi oyo abeta stade lokola municipal ya Masina plein à craquer. Donc esalama te banda misiki banda bamapongolove babeti masikini, bamama mama Tshala Mwana, bango tu na lelo ntina na se moto abeta asala plein bongo na municipal azala te quoi. Akabolaki 400 quelques mama, bapesa bilamba moko eza na 20 $. Akabolaki 4000 et quelques polo na polo moko eza 10 $ na bafan. Alors merci maman honorable Cindy Le Cœur. Tokomona lelo oyo mama Cindy Le Cœur honorable aza na Paris na France, succès ya liseki te. Modèle bayambeli honorable Cindy Le Cœur, bato ya Belgique, bato ya Londres, ya Allemagne basali zuwa, basiliki mpo ani honorable aye azaka na France, ye kaka na Paris, ake Champs Élysées mbala liboso koma Champs Élysées na biso panique, mindele bakosanga honorable bafoto. Tomoni Gou, ouais, tomoni mpena Gou abi la plus belle voix du monde, non que d'Afrique, mais abi du monde, la plus belle voix. Bamoni Gou, hein. En tout cas kitoko, honorable Cindy Le Cœur azwi visa ya 5 ans oyo esalama jamais. Azwi mpe ndako, azwi mpe avanda sikoyo na Défense, esalama te. Azwi mpe na ndako, mpe na ndako ya 5 chambre quoi, ya ye moko honorable Cindy Le Cœur. Et puis azwi mpe na visa ya 5 ans, aza la seule chanteuse azwa visa ya 5 ans na Congo. Ye moto liboso eza ye. Donc il faut classer na ba Rihanna, oclassaki na ba Céline Dion, na ba Beyoncé. Po elekeli bato mpo tokota vie privée ya bato te, mais tosola tokota na biso. Loba nini? Toloba. Loba. Tokota. Loba. Vie privée. Kota, nazali lelo ya nani? Le vie privée nani? Tokota. Alors Cindy Lekier, honorable, honorable quartier latin na Kinshasa, honorable na Paris na Koffi Olomide. Après wana bakokende États-Unis, place Edi Diora, napesi ye bambote, aza na Miami. Edi Diora, félicitation na boulot. Wana aza le seul directeur oyo aza vivra bien na orchestre bato ka quartier latin. Edi Diora, napesi ye mbote, directeur na biso. Ok, opesi ye mbote, merci vraiment. Bandeko baotala biso, balobi Orphe Lusiama, balobi Fondation Orphe Lusiama irlandais, napesi yo bambote. Aza na Miami, mais ape chantier ezomata kaka. Ezomata. Ndako nde batonga kaka. Ok, bazotongaka. Merci mpe na Fredi Ndongala irlandais, balobi Flat Hotel les Irlandais na Kitambo Vélodrome, arrêt Chanike, donc mpona baséjour na bino. Alors honorable Cindy Lekier na Paris, quartier latin baza awa. Est ce que edérange mpe bamusicien te? Eta mosusu babe tourne wana efaki biso mpe baomba tozala, bablana mosaka bazala, banani bazala, mais lelo orchestre eza awa, honorable na Koffi Olomide baza na Paris. Message noko opesa na bandeko nyonso oyo bazo raisonner mpe mabe? Non, c'est faux. Et puis bafana quartier latin bako raisonner bongo te, ni bamisia quartier latin. Biso quartier tozalaka solide, tozalaka na amour, tozalaka na bolingo. En tout cas tobi vraiment kovanda bien. Tomonaki awa Koffi Olomide Nzambe akendaki na volcan na poto, bango so basindi batikalaki na bamusicien. En tout cas epesi mpe zuwa te. Ndenge mo mpe kaka honorable bakei na cadre couramment, bakei na cadre ya légende, il faut basisa baclip, il faut basisa baclip. C'est bon. Ya. Ya légende. Obiki deuxième volume ebimi te. Alors il faut basala baclip, bafeaturing mosusu ezali honorable face akutana ba Céline John, makambo eza mwa mingi. Mais exactement, Céline John asouffrir na posa Cindy Le Cœur. Honorable maman na biso wana, en tout cas Céline John, en tout cas azomona, omona Cindy bientôt là, bomona ba vidéo. Go déjà confirmé que la plus belle voix du monde, c'est Cindy Le Cœur. Kutu bien ça siliki. En tout cas esalama te, esalama te. En tout cas koleka Cindy lelo namoni te. Et lelo oyo liste ebimi, hein, liste ebimi ya 5 musiciens na Congo. Po Kofi aza hors série. Donc liste ebimi, hein. Oki liste ebimi, oki liste ebimi. Voilà, alors batangi lo numéro 1, batangi lo numéro 1 etia numéro 5, hein. Batangi ko. Batangi. Batangi. Na Congo, hein. Oui, batangi ko bamusicien lelo. À part Kofi, Kofi aza hors série. Lelo mpena liste ebimi, hein. Ah, liste ebimi. Ah ouais. Ah, liste ebimi. Liste ebimi ko. Ah, ok. Yo bango te. Te, liste ebimi. Natangela o. Liste etanga. Ya liboso batangi noa basindi leke, ya mibale batangi Inos Bill, troisième Wata, quatrième Ferre, cinquième batangi Fabregas. Donc liste ebimi. Liste ebimi. Ah ouais, liste na atangi yango. Ah, liste ebimi, liste ebimi. Wana bosali wana ndako te. Liste ebimi. Wana bosali yango te, boyokani te na ndako, bozwi papier ya kaye na bic. Numéro 1 na musique ya Congo, Cindy Le Cœur Wankoro. Ya deuxième na ye batangi Inos Bill. Ngai te, liste ebimi, batangi Héritier Wata, batangi Ferre quatrième, batangi Fabregas cinquième. Wana bosali yango te, papier moko te na ndako. Te, liste ebimi, liste yango wana, liste ebimi. Oh, mais numéro 1 tokoka ezalaka kuna. Nani? Kuna. Cindy Le Cœur, honorable. Ya mibale eza Inos Bill. Tokokota place wana. Mesdames et messieurs, tozo continuer toujours ensemble na Landry Olomide, molobeli oyo alobelaka mpena na Quartier Latin. Bomonaki na bavenjora, bomonaki ye adefendaka, alobaka mpona Kofi Olomide. Visa ebimi ya 5 ans. Honorable Cindy Le Cœur, félicitations déjà. Place azofanda na La Défense, esali bien mpona honorable. Congo nde ezokende liboso. Visa ebimi ya 5 ans. Et puis le seul patron oyo asala biloko boye na Congo, na monde ya musique, kaka Kofi, kaka Kofi. Ah, ok. Kaka Kofi. Visa ebimi ya 5 ans. Mpo tokota ba vie privée te, mais tozosolola. Loba. Bato ebele misusu bazotuna: ah, visa ne ebimi te boye, mpo eyokisa mare na biso kuna mpasi te boye na niveau ya poto, mpo Cindy akomofanda 5 ans na Europe, hein? Landry Olomide, tosola kaka biso na biso, eza kaka nde tooloba mpo bandeko na biso baolanda bayo. Esi mama Rifa na Londres, mbote. Vient na biso ya Sandra Kazadi. Honorable Cindy Le Cœur azwi visa ya 5 ans na France. Donc avant na Paris, na La Défense wana. Honorable Cindy Le Cœur azwi billet, azwi visa ya 5 ans, donc sans problème quoi. Sans problème. Est-ce que eza mpona kodéranger te? Sans problème. Matumboli te. Sans problème. Honorable Cindy Le Cœur na Paris, 5 ans. Mama ni mama. Azwi mpena visa ya 5 ans, esalama te. Et azwi ndako na Défense na Paris. Le seul chanteuse oyo alongola Congo soni, Cindy Le Cœur. Est-ce que eza mpona kodéranger te na ngambu kuna mosusu obe ndenge nini? Wana mpena la plus belle voix oyo Gou aza ivoirien, ye nde moto abimisi yango, ye mpe moto adévoilé que la plus belle voix du monde, c'est honorable Cindy Le Cœur. Ah ouais. Donc ekodéranger nango te ke oh non, eza mpo batya libaya mutu moko aza kuna, ekodéranger, tokota ba vie privée te, mais oh là là, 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 ya kolala mpongi na lipeka na nga, oh là là, na litoi nayembela yo 5 ans. Visa. Visa 5 ans à Paris. Ah non, Kofi, merci. Mopao, merci. Oza Nzambe, le tout puissant, le créateur incréé. Je vois Rafa, je vois Nissi, Alpha Omega, musique ya Congo, Kofi. Oh, Rabbi Kofi, le tout puissant, Nzambe na bango, hors série. Aza numéro te. Eza yango ya matumboli te quoi. Non, y a pas de problème, y a pas de problème. Oh, pas mon qui aza capable. Ape na orchestre mpe, ape na bamusicien, zola mpe visa 5 ans. Tolobaka na ndenge ya cadre famille quoi, famille eza kuna. Mama Rita ayebi ke kofaka motema malamu. Mama Rita so ya Line Konzo, ya Sylvie 2, mama Rifa na Londres, bayebi ke ya Gbepa, patron musique ya Congo, Quadra Koraman. Ozokima baquestion na ngai. Aza motema malamu. Loba, répondre baquestion na ngai. Répondre baquestion na. Ok, kofaka motema malamu, so azali motema mabe, me akunda babia te. So azali motema malamu, motema akunda bamisu papa na mama te. Amona musique ya Congo eza mbala liboso Kofi asala malamu te. Kofi akundela bamisusu tata na mama. Eloko ya motu kutu eza yango eleki visa 5 ans. Eleki visa 5 ans kofanda na Paris. Na bino, moto akundela papa na mama, soki na moto amemi moto na poto, nini eleki bolamu? Akunda papa na Exactement. Soki malamu ya Kofi. Omoni visa 5 ans ya Cindy Le Cœur. Nakozwa ndako na Défense. Eza ka motema malamu ya Kofi. Mais Kofi mpe eza mbala liboso asala malamu na te na Congo, na monde ya musique. Akunda bamisusu tata, bamama misusu balongo na quartier te, na mituka, bandako na montre or bazwanga na quartier te epa Kofi Olomide. Wana eza double king. Bato bobenga biso, honorable Cindy Le Cœur azwi visa ya 5 ans. Ya 5 ans. Toboyi nde okota bavie privée, toboyi nde botuna biso nani mama Kingani paza kuna nani. Ekota na liste, nakokelo mawa. Oyebisanga naloba. Te, na vie privée lelo mpe ya mise mosusu. Donc yo otindanga naloba ya mise mosusu ya koto, naloba te. Bino babaka ya Kofi, tula Kofi bobela bino lo Kofi na bobe bomoni ela ba vie ya Kofi. Bochange mpe. Lelo mpe totoba nanu vie ya mise misusu. Ah oui, to ochange na mpe voix, oloba na. Ba mise mosusu mpe bana bazosufula na poto, baolela, bazo balaa te. Change na voix ndo loba ye. Bakodre ko mona yebi te, vérité yebi te. Nzamba musique ya Congo ozalaka moko. Le seul musicien oza patron na Congo, Kofi Olomide. Moto oyo apesa 19 jeep na Fikini awa na mission na ye, sans que batia banzembo, sans que batia bavocal, c'est Kofi Olomide. Te, nga na kota liste te. Wana vie na biso, wana vie na biso, alelanga mpe fort. Nzambe. Alelanga mpe makasi. Mesdames et messieurs, tocontinue. Alors, est ce que toyebi déjà après Europe, Kofi Olomide aza na États-Unis, donc culture ya mboka na biso nde ezokende liboso. Ntango tomoni mpo honorable, omoni video mo esalamaki likambo honorable Manike nini, bomonaki napesa message ya bien. Ngai nalingaka te surtout kosimba bamama, esalaka mpena mwa bien te. Lelo aza na poto 5 ans oyo Kofi Olomide présenté, esali biso nyonso tout bien. Alors Kofi aza le seul moto na mwa moko basenga ye 4 pardon na mwa moko. Ah, Kofi. Tokoya, ngai zano calme, ngai natindikaka yo zano calme.